encore dans mon soir. Entrez, y a mon paya Nabino. Ouais. Asa mon paya, te boy a mbaye na yese. Et vous y dit na culture y a bien pour na boy a mba mon paya madame basa gabe. Batte de la. Batte de la. Boy a mba mon à Londres. Et on est déjà 17h30. Où est-ce qu'ils aient biso? Bon, il y a des conditions, il y a un zéla et puis mon père a évité. Comment biso te bien comment pour sauter banine ouana? Mais il y a moyen à sauter, malamoko isate. Merci pour la patience et puis la tolérance. Nansengi Katina biso, soutien serviteur de Dieu Azali, a voulu que son biso na prière. Maman, papa. Merci d'être venu. Na kombo ya association le Mama Fati Beton Beton. Na yambi bino nyonso na esengo. Amen. Na yambi bino nyonso na esengo. Amen. Nazongi si vraiment félicitations na chef de l'État, président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Oyo Asaliete Kimia Ekota na Mboka ya RDC. Amen. Parce que yo nanga. To yebaki teke mokolo mususu tokoki kokutana à l'aise boye. Yangone na zongi si merci mingi. Na kokumisa mokonzi ya mboka oyo biso nyonso to votaki massivement. Amen. Tokoki kobete la chef de l'État maboko. Yemoko a déclaré qui est que le peuple d'abord. Amen. Lokola loba qui le peuple d'abord, nous le peuple totelema pour na honorer chef de l'État to betelema boko ya côté lema. Amen. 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 Yesu va abimaka sala kaboye. Le peuple d'abord. Boyebi na Genève kuna alobaki na tuna nanu nani? Bas. Binonde bas, bolo babaz. Bas. Fati beton beton. Fati beton beton. Beton beton beton. Le déboulonné. Fati beton beton le déboulonné. Yemoko a déclaré qui est que a consacré tout pour a déboulonné pauvreté. Bisoto zalina pauvreté a déboulonné pauvreté. Moko le lanzalate yemoko a déclaré. Et c'est un
parce que mokolo alelo ezali mokolo ya bien. Mokolo ya bien. Oyo biso association les mama Fati Béton. Pour le président de la République à l'obi, na programme il y a 100 jours, na kobanda, bakobanda na béton. Bakobanda na béton. Ce qui pour que yukuna na pompage, béton et comité likolo béton. To bete le nan programme il y a 100 jours na béton. Bisotorobi tozali association les mamans Fati béton. Association Oyo ba créa ki ango na poto na Paris na date la ya le 17 mai ya mbula Oyo. Amen. Et pa ya madame Bijou Meta yende azali présidente ya association Oyo na niveau ya poto a créa ki ango amona ki batebele babanda ki kotungisa kombo bazobundisa kombo ya mokonzi monene. D'ailleurs, mikolo ya komi ko bimakaka na bleu de nuit, système ya sika. Alors, batali na poto, batu ebele ya opposition, ba oyo bazalaki contre na chef de l'État, batu oyo basalaki réunion ya mabe na Genève, ba finance na ba chaîne nyonso ya poto, ya Paris. Obalo belakaka batu ya opposition Fayulu alobi oyo alobi Katumbi alobi Jean-Pierre alobi bino moko boyebi masolo ndenge ezali. Alors madame Bijou Meta a telemi alobi non pona mokonzi oyo biso tokokufa basanganaki ebele na poto nde ba kreyaki association les mama Fati béton. Bozola nanga malam. Kombo ya président na biso nani Bijou Meta. Bazo benga ye mama Fati. Bijou Meta. Béton. Parce que bakso ya mokonzi ya sika po ningisa ngo il faut ozala. Béton a lenda mabe. Aza poser calme atali bi batuka kabou. Ah, langage na ezaka makambutu eko simba. Makambu eko changer. Na ko déboulonner na ko changer système. Bo alubi ke ngana za mwana Congo. Fati Béton. Président Bijou Meta a créé association. Aluki baninga mususu baza ebele ba mususu boyebi ba réunion mususu tozalaka na bango awa. C'est pourquoi bomoni mokolo ya lelo tozali na mopaya mususu aye ko visiter biso yepe azali mama Fati. Madame Bijou Meta, présidente et association tango a créé aluki ma reine nabiso na yebisagino ke na koloba kozora na nga malam lero na zolo ba ma reine nabiso boy bi ma reine azana autorité morale nabiso moto oyo a kengela kabiso soki a atalia ba mama Fati na ba papa Fati ya Kinshasa bazabo ye apusani. C'est-à-dire, hier, Mouto ya Zalipe meni ya Mokozi. Bon à Kolobe na Bino. Allo, Bakon, bon à yé. Loba. T'es na Zolo, Bakon, bon à yé. Loba. Na Léginan. Kombo na yé, Daniela Tshisekedi. Daniela Tshisekedi, nde autorité morale na biso.
makambo na biso nyonso ndenge koleka ndenge kokende tina maboko ya Daniela tiseke di boyoki poso nona ye eboko ya kotuna ngai lisusu ni nde autorité marraine autorité morale na biso azakati na biso te boko mona ye lisusu kolingaka bato nyonso baya lelo te. C'est pourquoi na leki sikoyo na présenté bino autorité morale na présidente ou a créé association aza na Paris mais ma reine lelo moya ya ezate aza occupé parce que le président a kokende voyage na poto alors aza chargé na makambo ya organisation wana. Après kuna na poto na Paris lisus secrétaire général Oya Kambi Masolo Nyonso association c'est maître Enzo David yepe azakati na biso te boko mona ye lisusu bangonde ba vandi kuna na direction générale bazo bongise le biso makambu nyonso. C'est pourquoi avant na kota na ba étape na présentation mususu na lingina présenter bino nyonso sikoyo association les mamans Fatih Beton Beton ya Kinshasa parce que bango ba créer kuna mais base nde awa fonctionnement ya makambu nyonso wapi awa tola kisa tola kisa tola kisa mopaya awa ba kufeta anglais na bango kuna me awa Fatih Beton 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 alors ba invité na biso na lingi na présenter bino ba papa ba mama ba jeune bana oyo ba composé association les mamans Fatih Beton Beton ya Kinshasa parce que association na biso ezui kaka kombo ezali kaka kombo ya ba mama ezali net ba société nyonso te kombo ezali ya ba mama mais ba tutu bazana kati tozo yo kana malamu Ola ninga malamu ba papa bazana kati kombo izakaka le mama me batunyonso bazana kati na kosenga sikoyo ba papa Fati ba mama Fati ba jeune Fati ba telema po ba mona biso to telemi biso nyonso Mama Fati na Norvège kuna na mboka Norvège association ezakuna yango ne tozo pesa bango lisusu tosala boye po bango pe oyo ezali en direct bango pe na Norvège mama Mariam Mpoyi topesi bino salutation kuna na Norvège place Mozali merci na continue na Lausanne na Suisse mama Janine Kadima yende présidente oyo azo représenter lisusu le mama Fati kuna topesa bango lisusu mbote na Lausanne kuna na Suisse. Ok na Paris toza lisusu na mama Tete Mpilidi topesa bango lisusu mbote place bazali bazo wa mbote merci sans oublier lisusu ba membre ya Paris bazali awa mama Pauline oyo azali éprouvé bomoni biso staff tozalaki ya noir touti matanga grand frère na ye auti kokufa bake cimetière mama Pauline boyebi azalaki awa topesi lisusu mbote na mama Victoria asali déplacement azali kati na biso te mama Magi mama Kati na bamosusu mama Annie Chilombo baza ebele awa topesa bango lisusu mbote ok to continue tozala na esengo lelo eza mokolo na biso tokopesa lisusu mbote na Bruxelles mama Pascaline Olka
Yende Azali responsable ya association le Mama Fatina Bruxelles. Topesa bangoli sous mbote. Mbote na bino yangoyo Mama Pascaline Olka. Place Mozali na Bruxelles. To continue li sous na États-Unis. Na États-Unis Mama Maki Mbuyi. Topesa bangoli sous mbote Mama Maki Mbuyi. Na États-Unis place Mozali. Na Canada, tozali lisusu na mama Jeannette Bakisa. Mama Jeannette Bakisa yende responsable na Canada kuna. Topesa bango mbote parce que bilili nyonso ezobima kuna en direct. Mama Jeannette Bakisa na Canada ye azali mama muboti ya oyo afandi amakoshisi. Tobete la bango lisusu maboko bakisa. Voilà. C'est quoi yo nazole kana étape ya présentation ya Kololi Kambo. Kololi Kambo azali star munene na Londres. Azali grand star na Londres. Azali musicienne kuna. Kombo na ye Claudia Bakisa azali awa yende mutu azo represente ba mama Fati ya Londres alobi akiti na mabele na biso ya Congo aye ko sala makambu na ye ya musala auti ko sala featuring na wera son des jours le reste ye moko akoloba yango aye ko sala abimisi album na ye o ezana kombo open the door yango ne alobi ngayi soki na kitina Kinshasa na kokoma na bas je le mama Fati beton beton de Kinshasa alobi il faut na koma na mona ba mama ba papa oyo tozolo bela kuna na Londres na mona bango farafa na yebisa bango na yeli nini na yeli bango na kosala makambu ebele na bango c'est pourquoi Claudia Bakisa komboya Fati beton après présidente na marraine na ba membre mususu ko sala organisation ko structuré association ba déterminé qui ba objectif ya association ba loba qui était lokola chef de l'état président de la république Félix Antoine Chilombo Tshisekedi azui bokonzi alakisi makanisi na ye alobi ete ngayi na kosalela peuple congolais bolamu nyonso na kolite pendant mon mandat pona kosilisa makambu nyonso ya désordre na mboka na kobongisa kwete bana ya baboti nyonso ya Congo batanga ofele président de la république alobaki akobongisela ba travailleur nyonso salaire alobi armée na biso ba souffrir mingi mena mandana ye akokufa na basoda.
akobongi se na bango unyonso mafati beton beton ezali association munene ezana ba domaine unyonso bomonaki domaine médical bato bazalaki awa ba membre bomonaki bangote bomonaki bangote formation ezali na septembre awa boyebi angote yango nde lelo pona kolakisa ke Fati beton beton ezali na domaine nyonso les lotos ali na domaine culturel c'est pourquoi bomoni star azakati na biso oya koloba tozo pesa ye tant siko po aloba ayeko sala nini kati na na biso Claudia oyeko sala nini kati ya ba mama oyo ba pauvre baza ba pauvre baza na eloko te ba mususu ba yemba kolo ba mususu ba donc bazola la nzala yo yo ko sala nini kati ya ba mama na ba papa oyo alors association mama les mama Fati baza na ba domaine nyonso domaine politique culturel ba domaine nyonso bazali c'est pourquoi na moment oyo na ko telemisa you can talk before your people and tell them who you are so Mama Fati Beton, les papa Fati Beton, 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 les déboulonnés. Ma bonne commentaire. Sop. Fati Beton. Area nanga elo nanga coin nanga moko pe na o nanga espace espace nanga o nazo lingana na EDP na ndenge nanga kwa na kati association nga moko naza jeune fille naza na idée nanga moko eza pe ko aider ba jeune fille mère bana ba biloko ba bongo yango na ba ki fo na parce que la plupart des jeunes filles, la plupart basali soit beauty,
On va accompagner l'idéologie du chef de l'État. Des chefs de l'État, on va qui le peuple d'abord. Entre mission le peuple, on va chercher à faire quelque chose de bien pour que mon cannabis soit à 100% et mettre mais qu'on rebondisse à tout autre qui va faire. Donc voilà un peu dans ces pays. Dans ces pays, ça parmi Bino, ça c'est la famille base, c'est la famille. Hein? Donc nous avons déjà famille. On va continuer. Le Sarah a jour à rencontre. Le Sarah a tout les balades, tout le monde va monter. Mais il y aura de bonnes choses qui vont arriver. Donc Fati Beta. Bella! Bella! Ok. Base ezana Kinshasa. On sale l'angaïté que nous salangons à la base. C'est pourquoi Azali Awa. Na maître Enzo David. Voilà. Donc on va dire qu'il faut abandonner la base. Donc avant, les balobara, il faut abandonner chez soi. La charité bien ordonnée. Donc abandonner en Awa et puis après, on va bénéficier pour nous soucier de la cannabis, mais on va abandonner la base. Il y a un lobby. Pour nous, au chef de l'État, il faut que d'abord le peuple abandonne la langue et pas une abyssaux. Il faut que le langue soit à Salimingi, à Londres, na Boyeboy. Mais cette fois-ci, na base. Donc voilà, dans ces pays, en tout cas, dans ces pays, que tout ça mélangé. Tout ça, Mikolo, tout ça, Bana. Moyen à mes cacoyens bata pour ça le mouvement mouguez à tes poèmes à mon aïe Zali simple Claudia Bakissa. La signe sur Tokotambola, Tobosa na Kombo Anate. Tozali naye projet.
na bengi saki ba jeni ya quartier ba boya ki ba bandaki ko boya koya toza na ye ba projet ebele ba jeni musicien kona ba talent makambo koya sima toko bongisa ba competition ye kozala yende mutu kozala charge ya competition wana. Alors ba jeni ba jeni fille ba jeni garçon boya ebele boa dere na kati ya association parce que makambo ya bien ekoya makambo ya bien ezoya. Merci. Na moment oyo to koleka na kwe mususu na kolekisa charge ya programme ko apesa biso programme ya association parce que makambo ya bien ezoya oyo nyonso bobandaki koyoka ezoya bino ba mama ba papa Fati boyebi boyebi très bien que ba membre ba partenaire na biso ya poto balobaki balakaki biso alors ba sali programme programme wana chargé ya programme azali monsieur Ben ako telema to yamba ye na esengo apesa biso programme. Merci conseiller, de mon pessima maloba. Merci conseiller, merci cordon de mon pessima maloba. Voyez kate. Nada sûr que depuis un bout de temps. Tozo Samana Awa pour soutenir l'action du chef de l'État à la personne de Fachi, notre président, Oyo Aye, Naba idée ya bien, Naba initiative ya bien pour Moke Kende Liboso. Na loba quand on la répète, quand on mingi, to lela ki trop. Ebele bazawa ba mama, to kena na beglise to sambela, pour ma paix. Et comme matin en boc, ça va permettre alternance et salémie sans violence ni paix de son. Donc, c'est une raison de plus, Oyo, pour célébrer Nango Nzambe. Amen. Dans le cadre du programme, pour l'association Nabiso, Nadasi Bozoka. Ok, c'est bon. Surtout, c'est aucun des boyés qui top. Ok, c'est bon. Depuis, la carte à programme, la semaine prochaine, toujours Banda, ma visite, je s'assure que Batounion se baille pour se faire enregistrer. Semaine mon bimba bureau est là qui ouvert bien que tous là qui n'a pas activité un peu tout qui dans ça tu vois qui que c'est pour monner tous au matin pour tout ça il y avait de personnes qui étaient là en permanence pour na koyamba bino bah on a une basali en côté bah c'est acté bah ya que c'est conformé pour tout bandasiko yo bah action na biso la semaine prochaine tous au kita. Bisiko boye bisi biso ke bozo sala activité na bino. On a ko vérifier. Boye bi ke président na biso ezala bato libanda ezala ba oyo ya moka. Bazo lo baza mutu une personne soka lobi likambu akokisa kango. Akaza mutu moko crédible. Yango crédibilité wana na osenga bino pe bozala nango. Nous sommes une famille, Fachi Béton, Topo Tsaloukoutate. Bandeko ba fani na poto. Bandeko na biso ya diaspora. Babundi mingi. Basaki na souci depuis ba régime et l'éka. Baya kosunga. Mais ba moyen et bandeko permettre te. Mais cette fois-ci, avec le président Fachi, ils se sont réunis. Va mobiliser, va fondre, va trouver, va contact. Nasa sur cordon.
ici présent à détailler bino makamunsus. Le lot moni awa oyé paye ba mama Fatshi Béton nini oyoyo o constaté et puis nini roki koyé bisana bandeko oba kolanda yo libanda ya mboka lokola ba mama bijou meta. Constater volonté déjà le coup ça là est motivable biso makasi pour n'atteindre rejoindre bangoza motivation au bijou metta zainamo na maître David Enzo donc motivation là on a moni pe awa volonté motivation nous tapez si t'en aille maintenant surtout bah na pour ça tout accompagner hein mais oh surtout bah zain a besoin de changement bon surtout bah na pour ça tout accompagner idéologie à chef de l'État c'est vraiment quelque chose de très bien. Nini oyo kani komemela bango lokola apport pamba to lobeto ozali elenge lokola bilenge basi nyonso mais likani sino ezali nini na kati ya likambo oyo bon likani sino nga na deja na moi naza deja na comment dirais-je naza deja na ba vision nga tu vois makam nga na zaki osala ya ko aider ba fille mère et tout na moni ke na ba mama Fatshi to na ba jeune fille ebele pe o baza peut-être na bana na moni a pe bele apport nga eza ke na olinga na pona ko pesa ba moral parce que toi il y a bien sûr tout bas musus bas moral na bango koi peut-être pas ça na moana peut-être ni surtout ni ça quand un cadre yako accompagner chef de l'État parce que le peuple d'abord bien sûr mais bisoupe entre nous si on peut faire quelque chose on peut non de ma part nalina aider côté wana à part ma comme n'abisou l'association à part que dozo accompagner chef de l'État de ma part aussi j'aimerais aider pour na et ça la plus quelque chose avant que président de la République tout gouvernement et ça la quelque chose bisoupe entre mais ce sont moins moyens ali au aider naturo aider nandenge na biso c'est ce que moi je vais apporter quoi maton no mengi maman merci Elonga na tu m'en as cordon mbote cordon mbote papa le auto yambio li susu pambate botika kabiso te biso pe botika kabino te baimbo kabaza libanda balingi ba simba penza ya motuya na réunion o eleki lelo to pe mayanga ni eleki lelo nini oyo yo bongisa ki lokola ya motuya pona kopesa na baimbo merci boyebi association les mama Fatshi Béton Béton to sepela kanabino mingi pona musala o pe bino bozo sala matondo message ya lelo ezalaki d'abord pona ko yamba star membre na biso représentante ya les mama Fatshi Béton Béton ya Londres Claudia Bakissa kati na biso nde message ya liboso ya mibale ezali pona ko yebisa population na biso ke association oyo présidente Bijou Meta a créé pona biso na poto na ba collègue na ye bazali na kati ya kobongisa makambo ya malamu pona kokokisa maloba ya chef de l'État président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona ko soutenir ye na misala nyonso oyo azana kati ya kosala message munene ya mibale ezalaki po to viser 2023 to préparer déjà terrain na bato ya malamu na ndenge ya bien à la base pona kokokisa maloba nyonso ya chef de l'État c'est un peu ça le message baimbo kabana posa koyeba bisika penza ebizwami bino pamba te bako kana baya komona bino to pe bakoma pe bato kati na bino na kati ya lisanga na bino bako jwa bino a numéro abenga ka lokole ya mondele na français abenga ka yango téléphone numéro na yo ya lokole ya mondele na lolenge penza ya biso to lobaka lingala to pe esika wapi pa ibino penza bozali kosanganaka po moto koki pe kozwa esika wana aya pa koma membre kati na bino. Merci. Numéro Nangaï et Bandina 085 023 42 95. Je répète 085 023 42 95. Awa Esika Oyo Naluvemba 254 Nde place Tozo Sangana Ya Réunion. Bureau provisoire Nabiso Izali Ao. Bureau Izali permanent tous les jours ici. Maton Nomi. Mola. Maton Nomi, papa. Merci beaucoup. Maman Mbote. Mbote, papa. Babengi Onani. Babenga, madame Yvonne Biboy. Maman Yvonne. Awa Tomoni Yona Kacha, ma maman Fatshi Béton. Nini Oyo Bongisi Malamu Yakolo Banakata Lisangao Ya Fatshi Béton. Ma
Merci beaucoup, merci Mingi. Awa na lisanga na biso misu. Awa na lisanga na biso makamboze bele awa. Depuis ba mama ya poto batinda ki maloba, poto sangana awa, to sala association, to fongo la association, lokola ba fongo la ki na poto, lokola base zawa, président pe aza awa, yango baloba tindela ki biso maloba to fongo la pe association ba mama fati awa. Yango to fongo la ki yango awa na bandala awa na Lovemba awa, misika to sanganaka. Na kosangana na biso, to za na mwa esengo puisque bango bato batinda ki maloba ki to fongo la association oyo. Bazia kakota la biso bazoya neti lelo réunion ya lelo ezalaki na sengo makasi ya koyamba moko kati na biso oto mona kite meto yo kaka na kombo na kombo ya Claudia Batis Claudia azakati na biso nde sengo na biso ezolakisa ke makam nyonso oyo bango batindeli biso maloba to sala wa eza na nzela ezokende elongo na bango na biso toza bomoko puisque makam nyonso bazolaka biso tozomona bazoya ko visiter biso tozoyamba bapa ya ndenge na ndenge bazotamikila poto bientôt la totondi yo botondi mama nde evandi ou bien zo banda sika totondi yo botondi mama mbote mbote papa babenga kaona ni benga mama Feza Agnes ki salama mokiwe mama mama Feza Agnes eloko nini pusiti tima na yo penza ya kolata lisanga oyo pamba te oyeba kali kambango te balobeli yo nini oye pousser yo penza ondi makoya kokota na kata lisanga oyo loko ya liboso epuse ngai koya kosangana na bandeko kati na oyo esika ezali surtout mpona mokonzi ya mboka na biso kolandisama na visio na ye azalaki aza vraiment na susi nanu ya peuple ya population ya biso bapeuple yango eloko etindiki biso toya nanu kosangana eloko ya mibale oyo etindiki biso koya kokutana awa ezali po ete bandeko na biso oyo basali association oyo ya poto baza surtout na souci vision na bango makasi eza mpona bamama mpona bafille mère mpona bafemme veuve mpona bamama badivorcant mpona katégorie nyonso ya bamama yango eloko etindiki biso bamama toya tosangana tozala bomoko tosimbana elongo na mokonzi ya mboka na biso yango toyebi ete tokolonga nde eloko etindiki biso tosangana mpe esengo makasi toza na yango koyamba su mama Claudia moko ya baorganisateur ya eloko na poto aye kovisite biso lelo awa nde tosepeli mingi topesi nzambe merci bakisela esusu mwana Londres mwasi ya chokolat partout oyo atai ya kitoko mama aza na initiative ya malamu oyo namoni na selon maloba na ye oyo asololi na biso mpona kosoutenir chef de l'état na vision na ye mpona makambo ya mboka siko contribution na oyo ezali nini etant ke musicien mpona contribution ya mboka ah bon contribution ezali kaka ko soutenir mama Claudia Bakisa na ide na ye pe na vision na ye na ba mama ya beton batikali sima te balalaki te kozela kaka mama Claudia elongo na biso na ye toko soutenir ye a 100% en tout cas projet oyo alobi ekende libo liboso topesi ye mokako swa tant que alanga nzembo mo eloko moko abengaka akapela bayimboka pe bayoka na bato bana mikila mpoto bazwa pena bososoli na lolenge na oyo akosala misika Kongo Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko